Kaka moni kozala kilezibienne, nakotala kilezibienne eza vi na nga te. Nga na mwa mwasi, Nzambe akeli nga mwa mwasi, fo natikala mwa mwasi. Nakokoma lesbienne die po parce que nasali abomination, nasali abomination. Siko tuna, siko ngai nde naa boye na mwa mobali te, na mwa mwasi. Siko yebisa so nake, siko nakebota nde atuni ye udiaki, alubi nanu nalie te, nzukande auti kosilisa bakadesa. Mama e lokoso, lokoso e lokoso, tala mwana oyo lokoso. Antuka bosikise nga, napekisaki ye mosala na mpo parce que azwelanga bambanda trop. Yango natali bolabi nga na ndeni nga banda okelukelaka ye, ye banda olukelaka kala, siko nga naolukeluke na ndeni mwa mwasi, fo nazala ndumba. Mpo so naza ndumba te, mwasi nyonso azalaka ndumba, yo yebi yango te. So babali ono toza ndumba, so babali okoti na kati ya ndako ya libala, kidumba esili. Donc lokola Madioso bajouaka rôle wana mpe ya bomama, ale yo mpe olelaka ye fort. Mais na kraka mama, je l'aime ma, mama na lele makiasi. Mbote na bino bao nyonso bolandaka biso, bino nyonso bolingaka Congo Source. En tout cas mbote na bino, pourquoi pas dire aussi mbote na bao nyonso baza libanda ya mboka. En tout cas hein, lelo Bertin bani mission mingi mingi na mbote na langue nationale hein, en tout cas babi chaîne eza kaka moko, chaîne oyo esalaka bozwa ba news ya bien, bozwa makambo ya bien, eza kaka Congo Source. Bino bao nanu bosabonner te, nous vous demanderons de vous abonner massivement et puis bosala te koactiver cloche ya notification, mwa ba j'aime na bino, bacommentaire na bino en te esala biso bien mingi vraiment koleka. Babi beau cadre oyo, beau cadre oyo eyambi biso lelo, tosala émission kitoko. Babi maison Case d'Or, babi ezwami bongo na Bandal, na Bandal côté kaka pembeni ya espace de Bandal. Donc sokomi kaka na maison communale ya Bandal, otuni maison Case d'Or, baolakisa yo. Babi chez le designer Glodi Mbia, oza besoin mwa elamba mwa kitoko, parfum mwa bien, vin mwa kitoko, babi ozwango kaka na maison Case d'Or. Babi tobosani mpe te ke espace Goda Shopping, Goda Shopping yango mpe ezwami kaka na Bandal, na commune ya Bandal. Bango mpe baza mpe kaka bakote moko. Donc soki okiti mpe kaka na maison communale wana, otuni espace Goda Shopping, okuta yango wana na Lubumbashi, eza wana. Babi Bertina tumazaka ye moko te na plateau, amesana koyambela bino baartiste musicien, baacteur comédien. Aujourd'hui je suis avec Ujana Sexy, mais avant nazwa ye, na opesa no merci hein, na boss na biso Jires Mboni, babi le boss le plus gentil, azala bongo na États-Unis na Dallas. Pourquoi pas aussi hein, à notre cordon Hervé Kabamba. Babi agence eza ka moko, agence oyo eza ya agence web, site oyo eza ko créer bino ba application, balobi Bigger Dream, eza ya eza bongo mpona kocréer baapplication. Bino bao boza na ba ONG, boza na ba ASBL na bino, boza bongo na baentreprise na bino, pourquoi pas bino bao boza na baalimentation, boza baparti politique, boza na besoin peut-être bacréer lo chaîne olekisaka banews na yo, babi eza kaka na agence moko Bigger Dream eza wana. Oza na besoin ke basalela yo baapplication mpona oteka bilamba na yo to ogéraka baprojet na yo, agence eza kaka moko. Babi bongo ya soki okomi bongo na commune ya Limete, okozwa bango na numero oyo eza 081 57 88 390, 081 57 88 390. Okozwa bongo secrétaire Dani Kiala Wananga, baza bongo en collaboration na Enoch Moulamba. En tout cas, Roméo Moutiani qui est derrière la caméra, tu peux m'aider. Il y a rejoint invité na nga babi Ujana Sexy. Sexy na sexy, hein. Boni papa. Wana impoli, excuse nga mpona bengi impoli mpo parce que tovandi na yo, omoni ke toya basi biso mibale tovandi, apoko mobenga papa, olati maneti ya nyoki, obenga mama te, papa. Nayebisa bino déjà, azalaka sexy, alinga mpe bokende na sexy. Omoni bon bébé. Merci. Yo olingaka bamo wana. Ta niveau nde omemi nga na extra violet. Ta niveau nga linga nde Olingaka bamo wana. Ovandi na moto ocomprendre ke te naa na mwa mwasi, mais ma na extra violet. Te. Kokenda te ke Te, nabungi, nake na idée ya oyo wana kuna akoma lokwa ya moko azongaka ya moko. Mais oui. Mais yo nayebi ko mpe ozalaka mwasi vraiment tuna kati na Hey, yo. mais toi, la paix bien. Oh, c'est moi, PD fabriqué ou dans la sorcière. La fille qui bouge, la fille qui dérange. Moi, ça boit ça boit soutien. Na olonga papa, bah, c'est chou des morts. Bah, kana ki te kenga na ya, oh, chaka fois na lingi mobile na ye. Mais yo obebisa bavie ya bana bato. Na obebisa ba vie na bango te, nazobongisa nde ba vie ya bana bato. Ba vie na bango komi décédé, nga nazwi bango, nakomisi bango 3 CD. Na ndenge nini wana? Ah? Na ndenge nini wana? Bo ezala ndeni kaka na ndenge omonela ojana la serci PD fabriqué. Bama sexy makasi. Mais oui, na oyebi nga na mwasi fille de lure, na mwasi poilé. Eh. Eh, oui. Niveau. Ta niveau. Babi le boss Jires Mboni, olanda mwasi ya fille poilé plutôt lokwa yo, seke eza danger, seke yo namoni okwesa mibala bato, bata bato bakimaka bandako. Bon, okima ndako te, mais nazwaka na prendre soin mpo parce que basi ya bandako bozwa basoin mibali na bango te. Yango nga ojana la serci nayeka na écarte bango. Eh, mais oui. Écarté, bon. Surtout basi oyo bazalaka mibali oyo bautaka poto wana, oyo bayaka kozwa bafille na Kini, so bakutani ose namoni ozongisa poto te. Pardon? Mibali oyo bautaka poto, bayaka kolanda bafille ya Kini, so namoni so akutani na uja na sexy te, kozongisa su poto te. Yaya, azonga poto ndeni? Nga mwa mwasi boso nazonga na lokwa neti komvwamba meki akangami siko mama meki akangami. Ta niveau. Babi, ta Niveau. Napesi Doda Limbote shopping. Doda Limbote, napesi Greta Kamonga, lumière de Liverpool, mwasa kafu kafu fa tia bwakama tia lokolo makiasi te, tia lokolo pete. Napesi bango de biplace azali. Et puis napesi mbote epai ya Grâce Lamaki Tenge, fia zwa mwasi basentir ke so avandi babi uja na zwa. Na force te. Mais obi ke mokili wana mpe mingi mikolo ozolansa yango trop, totema ba TikTok boye, makiasi makiasi mpona obwakela ngo bana bana baza makolo makiasi. Mpo olobi ke mwasi abwaka mwasi makolo makiasi na makolo makiasi, isa biso toyeba makolo makiasi. Yaya, babi soki so uja na sersa azoloba makiasi mpo parce que makiasi nde yango nde mutu na minti oyo bana poto, bana Londres, bana Canada, bana France, bana Suisse, partout monde entier bozwa slogan oyo. Donc mikolo toaka na système ya makiasi. Yaya, soki moto atumboli yo, oboyi obunda, oyebisa nini? Ba mama, naboyi makiasi. Quel niveau? So mutu le mwa boye, mutu moko boye akomi olinga mobali na yo, sikoyo otali ka comportement ne via comportement neke mabe makiasi, oyebiseka pardon, nga na otokabwa na makiasi. So mpe namoni ke naobima na ngai na mobali ya bato moko osala ndenge apa bien na olingi makiasi. Mama wana ekomi sikoyo obandi na yo makiasi. Mama Romeo Outia, je suis avec Ujana Sexy. Babi fio asolaka bien, fio azalaka tendre, ye alingaka mingi tendresse. Bomonaka evandeli baposition déjà, même nga ndenge naza bona kovanda lokwa ye te mpe position. Bébé, na na ta niveau. Ta niveau. Te, ta niveau. Wana na kokonte mpe ezalaka yo moto osala yango. Nabi eloko nini epusa yo osala rôle? Tokota na vraiment na domaine yango, ma eloko nini epusa yo mpena osala rôle mpena okóma mpena otya na sexy? Donc eloko nini epusa yo? Oui, nde eloko epusanga mpo parce que navandaka boye, natalika ta nde oyo otalanga, namoni olati ballerine, namoni olati pantalon ya biso bafille, namoni olati chemise ya bafille nini oyo bouton gauche. Sikoyo oyo otalanga bongo, yaya, sikoyo ere olobi tobima, tokende otambola, sikoyo nakela tolo style lesbien. Esimba te. Yaya, yango nafona mibwakama, yango nga nabwakama makiasi, yango nakóma na ujana la sersi mpo mama jo abotanga tuna aguna te. Fatuna guna. Fatuna guna. Mama moto asalaka bato, Nzambe nde moto acréa bato. Oui, yo mama osolola na Nzambe, ekosolola na Nzambe, otuna te Nzambe pardon, moni moto na obota libumu na bozala na tuna ujana na boto mwasi to na boto mobali wanga mpe na mapona te. Mama e na niveau nalela mwaki mwasili te, makiasi bota ndonga kaka mwasi wana te. Pardon, asala erreur makiasi wana, mana alobaka ko pardon mama so asala erreur solo. Ujana, obima na groupe nini? Toyeba tozalaka na banzonzi, obima na groupe nini? Nga ujana, pardon, bino nini bolingaka boyeba secret na pwani mpo na bima na groupe ya Nzambe. Nzambe, Nzambe nde moto abimisanga. Biso toyoki ke président mo moto abimisa yo. Président nani? Nga na otanga kombo toyebi, oyebi motu moda abimisa oyo ujana. Nayebi na moto abimisaka te, Nzambe ba moto abimisaka biso. Entre Maswaku na Pakaloi na abimisa yo? Bo bango ba baleader nanga. Bo Pakaloi, Maswaku akoza leader na yo te? Baza baleader te, baza baleader ya bagroupe na bango, baza baleader na nga te. Nga leader na ngai Nzambe. Bo lelo matoke période nde toza bona succès oyo papa lelo azalaka nango na maswako bazalaka so abiki nao bazwa vraimen Ujana ke non, hein, osala na groupe na biso oboya. Loba nde tocollabore. Yo na bango nyonso boza mioka ndenge. Toza ndemo te. Baya bazali, baleki bazali, faut toyeba yango. Baya basali mosala makiasi, biso mpe baleki toya mpe tosala mosala makiasi. Eza ya kobude te. Beaucoup de respect epa bapapa wana, bagrand frère na nga wana, basalaka mosala na bango, emonanaka. Et puis na félicitaka bango makiasi mpo parce que bazovaloriser art congolaise partout dans le monde, tu vois. Non, mais eza te, mais tocollaborane, tocollaborane mpo parce que eza te ke yo nake te. Nga moto abimisa nga eza Nzambe. Eza Nzambe. Combien d'années déjà na carrière? Carrière na nga déjà on a 10 ans. 10 ans déjà, c'est beaucoup, c'est trop, Ujana Sexy. Po bobula lokwa neti toyaka boye. Avant nazala boye, nazala lesbienne. Ozalaka lesbienne? Nazala lesbienne. Quelle différence y a-t-il entre temps ozalaka lesbienne na ndenge okomi Ujana Sexy? Ouais, différence eza makiasi mpo parce que na miti oyo naza sikoyo mwasi pd fabriqué. Kala nazalaka pe nazalaka lesbienne mpo na banda ojouer kinoko, oza comprendre, nanda jouer kinoko. Esalaka oyebana te mpo ondima. Kosala koyebana te na koyebana, c'est trop dire. Mais si Ujana est déjà percé et puis nakomi et puis lelo nazanga Ujana na Sexy, moto achange nga aza te, moto achange mpe doni aza te. Makambo achange doni wana ezaka pa Nzambe, po Nzambe nde moto ayebi oyo nini osala. Donc Ujana Sexy, soki tolobi bien, toloba ma vérité, nini rôle oyo nde moto esali vraiment que monde entier mpena mpena moto edécouvrir ye? Pourtant ozalaka na kinoko, tomona c'est comme so bala omona makambo esimba te yango boya. Bon, il faut comprendre sikoyo, ene azalaka kinoko, kinoko aki lesbienne na nga wana, ene abandaki kozala na bango. Merci Café Dodo, napesi yo mbote. Mwa tala mwana oyo lokoso ye wana boyebaka esu te. Papa Café Dodo, napesi bambote bipasi azali ndenge akeya. Papa akei. Aya, aya aya, papa yaka, papa Café Dodo yaka. Papa Café Dodo abetela biso ya biloko moko. Papa Café Dodo ye. Biso tala mwana lokoso tozwi ye na Sikoyo yango ozomona nga Ujana na Sexy lelo, e nakomi sikoyo pd fabriqué. Ozomona napesi makambo. Bon, bocomprendre mpe kaka moni kozalaki lesbienne, naka otalaki lesbienne eza vie na nga te. Nga na mwa mwasi, Nzambe akeli nga mwa mwasi, faut natikala mwa mwasi. Nakokoma lesbienne dire po parce que nasali abomination, nasali abomination. Siko tuna siko ngai nde naa boye, na mwa mobali te, na mwa mwasi. Sikoyo station nake sikoyo nakebota nde il faut batianga nde zemi mpo nabota. Nzambe na nga. Tika boye, pardon, osalanga crise. Tala mwana lokoso, toyebaka te azalaka sera nanga, azalaka na mwa moke. Sikoyo basera ozala mwa moke. Sikoyo o papa oyo abokoli, babokoli babiso, biso tokokola, papa abeta kitare, oyemba tala mwana lokoso mwasi ata moke te. Nazwi mo occasion omona ye. Donc tobongisaki na biso yango te, tomoni eka de passage baartiste oyo basala mpe na mboka so bayebana, donc tokobosana bango te. Mais popo kende wapi? Te, nazali. Nga yoko tozalaka, tozalaka bana mike. Tala mwana oyo lokoso po toyebi te nde tomoni yo otika nao makambo yango bonga nango kaka boye to ndeni. Omoni nde nazokende boye sikoyo, nazokende studio. Ya solo? Obimisela biso mai nini? Nayobeta Simba Kombo, tokombola mboka na biso. Ah, est ce que okozo susu na nzembo wana ya motala mwana lokoso mpe tosala mwa moke? Batuni ye udiaki, alubi nanu nalie te, nzukande auti kosilisa bakadesa. Mama e lokoso, lokoso e lokoso, tala mwana oyo lokoso. En tout cas bosikise nga napekisaki ye mosala na mpo parce que azwelanga bambanda trop. Yango natali bolabi nga na ndeni nga banda okelukelaka ye, ye banda olukelaka kala, sikoyo nga naokeluke na ndeni. Yango napekisaki ye mosala, atika yango mote banda oyo bata fashion te. Lelo nakoma comme sandi. En tout cas, merci beaucoup. Là, c'est pour faire plaisir à tous les abonnés du Congo Source. Nayebi ke bosepeli, bomonaka ye su te, mais lelo azongi mwana oyo lokoso, lelo toyembi yango. Mais à prochaine occasion, tokoluka mpe tozo toyemona mpe toyeba ndenge nini papa okima biso, omonaka susu te. Merci vraiment. Ok, merci beaucoup. Bonne journée. Studio malamu, tokoluka mpo tozwa nzembo okobimisa biso na studio. Moko malamu. Merci mingi. Tozongeli bongo mwasi sexy. Faut loba bien, faut benganga bien PD fabriqué. PD fabriqué. Oui. Azongisa micro na sexy, nyonso na sexy. Nadia, ndenge oza wana, oza na groupe? To osala no kaka nanu na nsima ya banzonzingi? Bon, juste naza kaka toujours na nzonzingi. Ah. Totravaille travaille kaka, mais vie ya groupe eza toujours na projet esalama nango, mais tozowela mpe te, toza mpe na complétition na mutu te. Biso tu toza kaka tozobunda. Oyo asali, c'est bon, tobetele maboko, aganye. Biso mpe Nzambe oyo azoprépare mpona biso oyo alobi. Donc toujours projet ezali. Est ce que yo mpo okomaka bafilm makasi? Okoma film? Oyo esapelaki tobope Ujana na sexy, film oyo pene ebeti baka pena moko na YouTube. Eningisi. Mais nga déjà Ujana nasala bafilm na nga. Osalaka, mais est ce que ekomamaka eza pena ya makasi? Toyebi kosala film bongo, nayebi yo ndeni. Na bien kosala film makasi na kosala film makasi eza seloka histoire yo obeta, et puis na casting osala, et puis na biplace ozo emplace bato quoi. Na moto azojouer rôle, est ce que azocorrespondre na place wana? Ozomona bamisala lelo tozosala, bato mingi bazocomprendre yango te. Moto mosusu ozobenga ye kaka mpona ki amitié, mpona mosala te. Mosala ki amitié ezalaka te. Mosala, benga motu na domaine oyo akokoka na place wana. Yo oza chanteur première voix, ngai nakobenga deuxième voix, mais fa ayembela ngai deuxième voix. Yo kobenga premier chanteur to première voix, aoyemba ngo ndeni? Faut benga deuxièmiste mpo ayemba de na ye, po ezala comment a comment comment nakoloba nini, aconfirme eloko oyo esalaka. C'est ça yango lelo tozosala misala mosusu. Mosala tozosala, okobenga artiste moko boye, aye wana na travail oyo opesi na eloko aosala yango te, ezosimba. Yango tomona bachaîne mosusu batie gag bomwa mpe gag ebeti bavues te. Peut-être eza cause ya baartiste, peut-être oyo obenga mosala esimba te. Kobeta baka nyonso wana ezosenga mpe, est ce que oza na makambo? Tika mo makambo wani. Nga aloba na bato kaka okotourne na ta 50 000 fois, mais nga odia so atourne kaka deux fois, makambo. Makambo, makambo, makambo nini osimbi? Kosimba te, ezaka Nzambe oyo apesanga souffle de vie na papa na nga oyo naloba vuluzi fumuki mbangu. Na mosala osalaka, nani oinspiraka o mingi? Na mosala oyo tosalaka, moto ainspiraka nga mingi eza mama Madi Osombo. Mama Madi Osombo, so naotala ye, nasepelaka bainstincts na ye, donc esalaka nga bien. So yo mwasi osepela bainstincts, basi oyo pene ozala na kindumba makasi. Mais oui, na mwa mwasi fo nazala ndumba, mpo so naza ndumba te, mwasi nyonso azalaka ndumba, yo yebi yango te. So babali ono toza ndumba, so babali okoti na kati ya ndako ya libala, kindumba esili. Donc lokola Madi Osombo ajouaka rôle wana mpe ya bomama ale, yo mpe olelaka ye fort? Mais na kraka mama, je l'aime mama, nalele makiasi mama. So azojoue na tala ndenge azoyepata bomanga makiasi. Oui, mpo biso tu tobeta Paris foot ya Lidiembele, biso tu toya wana. Oui. Paris foot ya Lidiembele, baterme no makasi na okoka. Mais biso tu tobeta Paris foot ya Lidiembele, biso tu totala mama ti lelo. Bato tu o ngai nde danger, o ngai nde boye, biso tu kaka mama. Moto abanda makambo solo oyo pena ya rôle ya kibomwasi ezalaka nani? Mama Di Osombo ti. Na Duchesse te? Ti nayebi ete nayebi makambo mpona ti. Bon, na makambo oyo osala oyo, nani oyo ajouaka yango bien na barôle ya kipede oyo? Ntangi nanga quelques personnes bajouaka rôle oyo bien makasi. Papi Kader. Nana lisusu? Esili. Bo la Duchesse nada so batie yo mana la Duchesse. Bomeka to jour mosusu. Na abeta moninga. Bomeka to jour mosusu. Kongo, Kongo suspect yango oyo. En tout cas nayebi ke aa na pognon, aa na mbongo, aa na makambo, makambo ya kiasi. Ye kotana na loboko. Nabenga loboko pete. Sikoyo so baza na besoin to ekotisa, bokotisa mbongo bavues. Donc batie Ujana pede. Ujana pede fabriqué. Bazwi la Duchesse, donc tobake yo opesa makambo koleka la Duchesse. Wana etali ngai te. Sikoyo ekomi otala sikoyo makambo ya vuluzi fumuki mbangu. Esika boye, tika boye partement. Otangi Mbali Osombo, otangi Papi Kader, Linda mpe abetaka. Wa 40 jours matanga sesila, tokoma otalaka mokolo oyo nini baoya so osala feti. Tokende le premier août, toketa bibembe oyo bazala na kati ya nini oyo, na kati ya cimetière, po tolongola matiti, totalatala toujours. Tasili nakobebembe. Nayebi te, nga alobi. Yo be 40 jours ya mokoni. 40 jours elekaki na mito, ekomi kaka tozala makambo le premier août, tokende olongola matiti. En tout cas, pede fabrikwa matata. Naoloba kaka na matata. Tomoni kote oyo Ujana olongoli la richesse, obi kobeta ye. Te, na obeta te, me ngai nalobi kaka Congo Suisse yango oyo. Makambo esalama ekoma na jeu de gagit. Ye abengi ye, nga mpe babengi ngai, toye tokutani, esalaka lokwa neti toyebana ye te. Actuellement na monde ya théâtre, nani oyo ozomona ke non, azopesa mpena makambo makasi, oyo ozomona ke non, aza vraiment na succès, ke eza ke na YouTube aobouge makasi na actuellement na? Napesi Aïda mbote, merci en tout cas, bon travail, osali mosala kitoko Aïda, félicitations. Ko Aïda, ebele ya bacomédien baza baopesa makambo ka Aïda. Ah, ah oui, namoni susu masa na nani nani nani, komo ezala nani? Yotuna suko mongo na oyeba nde yo nde. Te, eza fierté, ezala pele moto ala bambu ya leo mwanga bona oraisonne bana kuna natikali bango fo balia moto ezopete te. Na otangela kasi na aide babellevie, basila, bapakalowi, tomoni mpe bazobouge mo mikolo oyo, bavie de loin. Papa vie de loin elongolaka ye wa papa. Bosiko osila na babellevie. Nga na mwa soki bwaka kota ba basi takila nde ba mibali po parce que naluka mobali oyo nakobala neti na miso nakobala na pa vie de loin. Tobike mama opesa makambo te, so bapesa makambo te, bina biso no bapesa makambo te, so banini te, obina biso bien. Te, Bellevue naopesi merci mpona majabu, majabu. Majabu tale yele omoneli kaka majabu. Majabu c'est bon, aobunda bien, aobunda bien. Bafilme nyonso Bellevue okomoni, omoni kaka majabu. En tout cas pene ujalo Fabrique oza somo, pardon, limbisanga na ebele bafilme Bellevue akomi, omoni kaka majabu tale. Te, majabu ezobunda. Mais wana eza conception ya bango nyonso ya bato ya bacomédien ebele basangani, eza ya Bellevue kaka te. Eza Bellevue kaka te. Oh pardon, nga bula ya Bellevue, nga bula ya Bellevue, mais c'est bon hein, conception oza mo bien. Obetelaka biloko ya Kofi Olomide, en tout cas oza somo, pardon. Abeta tuna musicien nyonso omoni ke musicien na nzembo ayemba, ayembela nzembo ya publicité asala. En tout cas namoni okozaka. Bona lobi mabe, le grand réalisateur, kuma ba réalisateur so na Ebele bafilme Bellevue azosala baka obeta bayuti yo ntange nga majabu te. En tout cas merci mpo na réponse na yo, tokocontredire yo te, eza oyo omoni bato baosala mosala, omoni epusama. Mais toza na matanga quand même te, toza na matanga. Oui. Toza na matanga. Avant tokota na wana, baprojet nini oza nango mpona makambo na yo? Bongo tokota. Nde okoti kotaka déjà. Toza na matanga. Ya pasi fort, esanga pasi makiasi. Esanga pasi makiasi, moninga no mwasi atiki biso. Yaya, napesi kaka mes condoléances na famille na ye et puis que son nom repose en paix epai ya Diana. Nzambe abatela depuis akei, azwa esika aza mwa mwasi, mwasi makasi na mosala oyo. Kitoko mpe makasi. Banzontinga kitoko makiasi. En tout cas lelo so totala mpe lelo basi mombo mpe baoyo bamisu balandi lokolo ne, faut tosepela mpe, faut kozala mpe na mwa, kozala mpe na mwa elo mwa tolobaka mwa idole quoi, neti na ba idole nanga mama Diosongo, neti mpe baidole na ye bato balandi. En tout cas mingi olela eza te, mingi oloba eza te, mpo so toleli susi mpasi. Baartiste ebele baokende, tala bapapa na biso bakufa ebele, bapululu, bapapa na biso susu nani, bakadiombo, presque mwa bato ebele oyo bapamashako, ta susu bagimaria, banani banani. En tout cas eza mpasi na monde artistique na biso, tozo il fallait tomataka mais tozokitaka. Mais bolingani mpe te. Diane ntango asali AVC, tomoni vraiment réaction na bino te ke bacomédien bo. Te, wana eza nga te, pardon, nasuka no maboko na ngai, pardon, naza comédienne, naboyi te, nasuka no maboko na nga, eza biso te. Basala basala banini oyo, baassociation balisungi, sikoyo na bien nga nati nga uja na boye. Ya bapapa Masumu. Nga sikoyo nga uja na boye, nana nga mbongo te. Sikoyo e namona peke soki nakesani ntango soki nakezalaka na présence, mais financement ezala te. Mais présence mpe esalaka mpe kaka mwa bien. Oui, oh, mais présence esalaka bien, naboyi te. Ozo comprendre makopa. Dis-moi, dis-moi. Somo. Dis-moi, esalaka bien, naboyi te, mais faut comprendre enoke kuna bamoni artiste comédien ye oye na nini, po biso elongi na biso ezalaka mbongo. So obimi place mo babi kaka mbongo ye. Po babi Gabriel kuna na association na bi akatelaka bato bamonta. Sikoyo akatelaka monta, siko mbongo yango oyo faye bayedaka mpe baartiste wana avant na bozela gouvernement, gouvernement plutôt eya kosala baassociation. Tomona mpe bapesa biso mpe bahôpital ya ofele. Sikoyo nyonso wana natunaka échappatoire to masolo kaka toyokana. Biloko mosusu ezalaka mpe soki oza na kati ya association te, ma basunga oya te. Est ce que Diana azalaki na kati ya association? Na bien, na bien, pardon. Problème oza association. S'il te plaît, tosola. Lelo so ozwi problème, est ce que ozala na famille akingani mpo basunga? E famille kingani nane esungaka sikoyo, basalaka nini? Ozali na kati ya famille na bango mpo basungo sikoyo. Toza famille. E famille moko, omoni moko boye asali mwa azwi mwa pansi, yo koya mpo osidera ozongisi. Mais pourquoi pas? Soki ozelaka mpo aider mutu, faut kaya osenga o. Ozala na kati, ozala membre ya association. Te, po bon, ça va, mpo oyo aider mutu, faut azalaka membre na. Toyoka Gabriel alobaka yango na matanga ya oyo, ntango bakendaka na matanga koassister Sila, ntango Sikoyo natuni, natuna mpe, natuna mpe, mbongo wana oyo ozwaka na ya mbongo na Otuna nani? Faut oloba te. Naotuna mpe, naotuna mpe. Te, tanga kombo po otuna mutu te. Na yo awa mpo otanga bakombo ya bato te. Nga atanga bakombo ya bato te amakiasi. Nga aye nde mpo na vie na nga. Ozo comprendre? Ma vie, ma vie, ta vie, ta vie. Taka mbai na mwasi abwakama ta te vankuki ta nde eninganaka. Ozo comprendre? Il faut boyeba eloko moko e toyaka, toza bandeko, toyaka kokutana na monde artistique, na monde artistique ya comédie oyo oyo tokóma déjà famille. E da namoni déjà ke te camarade nanga osati nani nani boye azwi mwa panti, faut nasunga ye soki eza. Mais e boza da na baassociation, boza déjà na bato oyo bamesani bapesaka, bamesani baza na bapesaka, bayedaka bino mpo bino mpe bosunga bato wana. Soki e bino bozozwa ozwa baya osingo mpo wana yango tozokufa ntango mosusu kaka mpona mbuma ya aspirine. Ok, manque ya bolingo entre bino na bino. Bolingo eza te, yaya. Mais tosali eloko moko, tomonaki enanu Diana na Gabriel, tomonaka. Soki yo banano masuna bango wana. Tozokota na eloko, okota mpo okota ozwa idée, hein? Tomonaka po eza ndeko na bino akufi, no yo ozoboya yango po ndeko no akufi ti. Bunga boyi surtout ta su ndeko na mwa mwasi. Mwasi akufi ti. Tomonaka série moko, Gabriel bazalaka na mwa koyokana te na Diana, et puis toyei komona Gabriel na hôpital, aye kolanda Diana ntango mpona kosunga. Mais tomonaka ntango ndeko na biso moko misilo, ntango alingi asala émission na Diana mpona koloba ke Diana azobela mpo baassiste na baluka mwa mbongo, tomonaka bato na bino bacomédien botelemelaka ndeko na biso asala émission te. Mais toyei komona subitement Gabriel oyo bayokanaka te na Diana akende asala émission, abengi bato basunga ye. Toyebi te ezalaki mascarade ou bien ezalaki ke akendaki mpenza na motema moko ya bolingo, to bino na bino bolingaka bosala mwa flou moko na kati wana. Neti maso obetana na panga, nayebi na yango te. Nayebi yango te. Nayebi yango ata moke te. Yango mona ngai soki nayebi yango nde naloba, nabimisama monoko na mabe. Siko lisolo nayebi te, na garda mpe monoko na mabe makiasi mpo parce que keba oyo eza TV ta niveau. Ok te, ok, matanga nanu te. Te, matanga no nakie te, mais nakokende kaka toujours mpo parce que eza famille na nga. Yo oyebi kaka matanga mpe esengaka te kokende kaka lokwa maboko na makolo, baya ozwa lokwa noko azanga, azanga mbongo, mais azalaka nécessaire na likambo. Baninga baleli makasi ka le même. Ya yanga na bokolela bongo mosusu baolela na bango na mima miso ebima bona motema so asepela akende mazwi. Oza deuxième personne oloba eloko oyo. Touta koyamba septième bakaka bi bao nyonso bakendaki kuna, bakendaki oyo abengaka larme de crocodile. Yango wana nani yo moto otanga miro, me yo motiani cameraman assure. Nayebi te, yo kolobi so eloko oyo na kati ya motema, toyebi te. Mama bona bien bo mutu nyonso alingako neti nga utya nde nafandi yo bule balinganga eya mutu mosusu kuta otanga bazofinga nga lero oyo ye utyana na kozwa te ya bula okoma place nga na sa ma oyeba te. Nzambe nde makambo ayeba te, ye azokanga na droite mais Nzambe afungola na gauche. Yayeba te, ye akangela na liboso mais Nzambe abisinga zonga nsima. Yaya, lipamboli na yo kobule te okezwa na poto, lipamboli eza ta mosusu na Kinshasa, lipamboli ta mosusu eza na Brazzaville, lipamboli ta mosusu eza kuta mosusu na Bakongo. Nzambe nde selo amoni soki un trésor est caché dedans. Okoma oteya biso, pardon. Nayesa bino mpe na ma pasteur. Yaya. Obwetela mpe foulard makasi. Yaya, babwakaka kaka, on sait jamais. Keba nde nafandi bo mobali moko akolinga nga mpo nga azala so otali nga kaka bolingi nga. Babi Glodi designer alingo pamba po abi maison Castor. Te, nga alinga bapiakere te, pardon. Glodi designer. Eh, pardon, nalinga bapiakere te. Eh, pardon, nga kelinga piakere eh na nde yeni nga fona alinga mobali azwa po parce que nga mpe nasalisa famille na nga. Nga mibali na nga nde eza basi, ba mibali te, pardon. E na nde mibali na nga nde baya basi, mibali na nga, mibali na nga bango nde bazwa. Yaya, nga alinga basi mibali oyo balelalela te, mibali balelalela pa pamba na ndeni mpo babetana lisolo ke moi mibali mosusu oyo bazala ndeni so ovandi sikoyo lisolo babetaya te, akoma oyebi so oyebi nde eza na folobi nasombi elomo elomo boye, mais kopa oyo nakendeki esimbi te, mais lobi so nake kaka so esimbi na wana lisolo fonde. Bosala uniforme matanga te, mpo bino osala ba uniforme, yo olata uniforme te. Nga nalata uniforme nde ninga nalata, nazwa na obwaka liputa na nga, nalati depani na ke matanga. Kasi eza ya ba uniforme kasi. Te, nalata uniforme na bango te, nazwa uniforme na mo nalati. Yoki ekomisana nanga bao, yoki ekomisana na bao ndeni. Ok, naza question moko eza à part ya comédie, eza po biso nyonso tojugeaka bato, eza kaka moto dajugeaka moto. Naza question moko boye, nalingi eloko wana etouche nga mingi, nalingi otangela nga bachroniqueur to chroniqueuse nini omona asala mosala bien na YouTube, po ke non, aopesa mpena ke YouTube aokende mpena bien, aosala makambo na kiserie na bachroniqueur to bachroniqueuse. Ya yanga makambo wana kota yango te, pardon vraiment. Olobi nopesi nga question bien, ya question bien, mais nga nalobaka eza kaka conseil mpe mwa conseil moke. Ere osala mosala na yo, yeba otambusa yango, bakosa yo te na mwa elo mwa moke mpo bakesambwisa vie na yo. Ozomona nga kaka toujours conseil ngai ke moto asala mosala bien na moto asala mosala mabe te, moi je n'en disconviens pas. Naza wana te, ngai nazaka wana. Bino nde bosala biso mosala bien, botambusa baactualité na biso bien, mpo bio mpe ozwa mbuma ya record na yo. Tu vois, eza te ke polémique nini nini boye. Moi je suis pas là, moi je suis pas tenté. Nga na ma pasteur ya ya. Ese oboyaki deya bato ya polémique ndika omoto okomi kota siko soki tokoboya nabi, pardon, kozonga te mpo boyaki déjà. Nalobi Romeo Mutiani, est ce que ya mwa toza na rubrique na biso moko awa, babi je réponds à mes fans, eza na fan moko alingaki. Mais napesi sikoyo tunani, napesi FM mbote e mwa mobali moko FM. A mwa mobali moko boye abetabetaka batuwa mpona benge yaka nabenga te da. Romeo Mutiani, est-ce qu'il y a des questions de fans? Est-ce qu'il y en a? Nayebi te, pesa ye moko. Nayebi wana eza baquestion na nga te, nayebi te soki olinga biso totangela yo, totangeli yo. Eza baquestion ya bafan. Nabenga bébé. Ok, tofongola mpo na yo a. Donc eza rubrique je réponds à mes fans. Donc ah, eyindi babi question moto atuni, baquestion moto atuni yango, Romeo Mutiani azofilme yo. Aza fan, non, faut répondre ye. Tobandi question liboso ya bi question na monde ye natunaki yango, atangela biso 5 acteurs oyo baza na succès actuellement na monde. Oyutaki kotanga wana monde, otunaki yango, mais wana otape à côté. Abi vrai ou faux, baacteur comédien nyonso bajouaka rôle ya PD bazalaka mpe bapd ya solo? Wana kokotala nonga te, bonga te, mona tuni yo, vrai ou faux? Eza simple, vrai ou faux? Faux. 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 Ah, donc bozala na bino bapd te? Yeah, toza baexemplaire. Baexemplaire. Toza baéducateur de masse. Tozoteya, tozopesa kaka baéducation. Kopense te ke nde osokomi lokwa pd boye oyo, c'est toujours tout oyo eza comédie, mais kopense te openche comment oplonger, okoma vraiment comment identique, c'est pas bien. Ozomona oyo eza toujours tozosala boye, tosekisa bato oyo baza na bastress, tolongola bango yango, et puis toteya mpe bato baoyo oyo bazopense ke akokoma pd, obota, osala boye, rien. Nzambe asala poche kaka po mwana epa mwana mwasi oyo arecevoir mwana, tu vois. Donc oyo ezalaka toujours tosala mosala mpo tovalorize mboka ya Congo. Nanoko kolanda te. Azongi. Question nene ndotindinga wana. Baquestion ngo joue kaka na nyonso moko awa mpe ka est ce que Ujana Sexy aza capable ya kojouer rôle mosusu à part ki PD? Naza wana makias. Meka na kobeta mwa rôle moko okojoue à part ki PD. Beta so improvisation moko ra. À part ki PD? À part ki PD, improviser. Neti kozala neti lokwa noko. Beta ko improvise yo, biko okosala makasi, improvise. Napesi nanga oyebi te, bambosola na ngaka te, nga na opia mwa bolingo oyo obudenga mpe so otali bolingo na chantier niveau ekendelaka. Tala maçon ndenge apesaka bolingo ne patriel mbeli maçon po ayebi ke yango nde moto epesa evalorize mpona epesa ye makambo. Mais peti nga navanda napesa bolingo na tala oyo epesaka ngango te, na regreta makasi. Mais yebaka un jour ocomprendre ngai, mwa mobali basekaka ye te. Ata na otambola na lipapa, peti nanga, un jour lobi ocomprendre ngai na otambola mpe kaka na ketch. Obendi kiserie ya Noël Ngiama Makanda oyo. Voilà mama makambo vendi ya Ngiama. Ya Noël Ngiama napesi ba moto place azali. Pardon, comme ça lesbienne, ça ça va vas-y pardon ndi. Inazongisi Ujana Sexy, nous sommes arrivés à la fin de cette grande émission et mot de la fin na ba nyonso balandaki bi baolanda biso en ce moment et puis ceux qui deuxième quitte ezali mwa mabanga na oyo okoki mpo kolancer po to se séparer na biso. Oui, merci. En tout cas, esalinga bien vraiment et puis na invitation na yo talaka na ndime na yamba yango po parce que yebi basalaka minene te. Mikitisa Nzambe atombola yo, ozala lokola neti toko na matanga. Surtout ozala contact avec les boss Jires Mboni. Le boss Jires Mboni. Le boss Jires Mboni. Le boss Jires Mboni. Talaka Congo Suisse. Ta niveau na bino bo s'abonner massivement na Congo Suisse et pas ya boss Jires Mboni. Na États-Unis. Na kati États-Unis, o senti que papa so aseki na moni champagne ekweya. Papa so akeka beti libaku na moni hamburger. Nabi papa yango otambolaka na bapirza na poche no. Papa yo otambolaka na baeuro na badollar. Ebo mokoni nga mpe nazala na tambola. Papa je l'aime na lelo ya trop. En tout cas nasenga kaka pesanga mpe temps na nga nakotisa mpe mwa bagag esalaka mwa bien bana Congo Suisse bacomprendre mpe moto yango source nga mpe kaka Suisse Suisse eh pardon non Congo source bacomprendre ke uja nango mpe alobaloba boye. Est ce que uja nango mpe uja nango mpe est ce que aza capable papa nalasa capable na nga awawa na Congo source nasengi yo en direct taka nde ezalaka. Napesi mbote na ngai epai ya Greta Kamonga lumière de Liverpool, napesi mbote na ngai epai ya Dodin Shopping, napesi mbote na ngai epai ya papa na ngai Edi Yeli, papa social, papa molangi ya pembe taka, merci na eloko wana nazwaki. Et puis napesi mbote na ngai sikoyo epai ya mama na ngai Odete Chibambe, femme d'affaires, mwasi akafu kafa kabelo 1000 euros biso ke bosse. Et puis natali lisusu napesi mbote na ngai epai ya Grâce Alama Kitenge, Grâce Alama Kitenge fia zwa fia lokolo pete. Et puis napesi mbote na ngai epai ya Glody et Gloire plutôt, pardon, Gloire Ndaya, Gloire Ndaya maman sociale, Gloire Ndaya maman sociale na kati ya na kati ya na kati ya Lubumbashi, napesi ba mbote biplace ozali. Et puis napesi mbote na ngai lisusu epai ya grand boss, le boss, le véritable code ya mboka, le véritable code ya mboka, le Costa couleur. Bakosa biso code ya mboka ezalaka moko 243 epai ya mundele, po mundele moto asala code, po jamais motu mwindu asala code hein. Totika no ba totika no ba distraction wana botaka biso ya kokabela bato ba 10 000 francs. Merci ka vie nanga Costa couleur nde ozoprépare nga mwa motuka bakatwa baobela motu mosapi kiasi. Napesi mbote nanga pa ya baartiste comédien, comédien taka utia aloba mbango mbango bocomprendre ye. Napesi mbote nanga pa papa Maswaku, napesi mbote nanga pa papa Pakalori, napesi mbote na ngai epai ya papa nanga Vie de Loin, napesi mbote na ngai epai ya mbote na ngai epai ya Cardozo mille esprit, napesi mbote na ngai pa Ladona, napesi mbote na ngai epai ya Chinois Noir, napesi mbote na ngai epai ya Biberon. En tout cas merci Rosélie Biberon. Et puis nalela bino ya trop. Archange Joël na kati ya Luanda, nalela ya trop. Boza ebele, Falon Diamant boye ebele. En tout cas nalela bino trop. Ujana na bino yeyo Vicky Bank, Vicky Bank na kati ya Canada, malgré oyaki Kin okosi ngai tomonani te, esali nga kaka pasi ena problème te. Ve na nga de Chine inda garçon réel, ve na nga de Chine réel, ve na nga de Chine garçon réel na kati ya Lyon azo chapeauter bango toujours makambo. Et puis napesi mbote na ngai epai ya père spirituel Mohamed Hamed Hablasha, napesi ba mbote epai ozali. Napesi mbote na ngai epai ya Begi Manager, papa na Braham. Allez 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 di Hey! Mpe nanga chancelier de Zimbosi, napesi ba mbote. Eza somo mibale ebele kindumba mpe makotula kaka. En tout cas asuki wana. En tout cas, merci à toi Ujana parce que tu as quand même répondu à notre invitation. Babi Pede fabriqué kindumba mpe makotula kaka namoni. Pardon, kindumba mpe makondula kotula kaka mais ya kiba mpe lomo besiko etuna ezala nini nasali nasepesi pa na poto mpe te ya ya awa yo ozokende kolinga yebaka bolingo nyonso bapesaka motema te. Bolingo eza esengo, bolingo eza elengi mpo na kosala yango ya ya me bolingo ekomaka kaka bololo so batie ozemi oyo kaka mobali mbama yo nga ayebi yo te komeka na nga te yonga na te kozemi wana. Mais papa yango okiti estime mpo mona bato ozopesa bolingo, chéri je t'aime, chéri je t'aime à la folie. Ozokende olinga mwasi te à la folie, mais kema na rs azemi ekoma nini? Wani mibala poto. Nalobi kaka bon boya kobe intimide biso na mwa 1000 euros na mwa parfum. Ta mibala na mwa ketch Adidas. Sima na ba panzo makayabu. OK. Merci pesa micro na nga. Merci beaucoup. Eh. Merci Ujana en tout cas. Eh, na longola na tendresse ya na biso. Tendresse opesa nga posa. Nga na mwasi pardon. Ebo posa ngozani opesa nga posa mai. Ok, merci, c'était là Ujana PD fabriqué, Ujana sexy, bomoni na ki sexy, nyonso ki bomwasi na nyonso. En tout cas, quant à moi Bertrand tout moi je suis là pour vous satisfaire babi. Toza la rubrique na kati émission na biso rubrique je réponds à mes fans. Yo ozala na besoin poser ba question sur ba comédien, sur ba artiste musicien en tout cas, mais quand un peu kokomelaka biso même na ba numéro ezalaka na ba bonne passante bokotindela biso ba ba question na yo tokoyeba quand même kotuna ba comédien to ba musicien bato nyonso kozala na bango mposa kotuna ba question. En tout cas, quant à moi, je vous dis un grand merci, hein, un grand merci à Roméo Moutien qui était derrière la caméra, un grand merci à celui qu'on appelle NK Pro, le grand, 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 grand ingénieur. En tout cas, merci à toi. Pourquoi pas dire aussi un grand merci à Passeport Rouge, Mouton Pesa Makambu, na Congo Source, pourquoi pas aussi à Aigle de la Presse. En tout cas, merci à vous. On se retrouve prochainement, même chaîne, mais avec un nouveau numéro. Bye, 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 bye.